kamwa tina nini yango bula ntulu ekoti na mboka ozali lelo eleve ezali nzambe moto akopesaka elevation okomi lelo na mbongo yebaka nzambe moto akopesaka bamoyen omati lelo avion ezali nzambe moto akopesaka. Ok, merci balingami bandimi bana na nzambe ba Kristo baso bana notre père ba ebazui konzo toma koki pengolu ya kozana pema pena nzoto kolongolo na ngonga oyo ba ebazwami liboso ya etando eke bazui makoki ya kolanda le Phare TV biso wana lisusu na etando eke na lotomo tozwa epa ya mokonzi Yesu ya komemela bana na esango malamu ya bokonzi ya likolo émission na biso le royaume de Dieu d'abord yango wana etiami liboso na bino bande kokotika na pema pena nzoto makasi yango eza libonza ya motu ya nzambe sali biso soki pona mbongo tango musunga na yo tozata na compte ya $5,000 na banque te nzambe tiki biso na bomoi melikamba ko kama bato batiki ba $50 millions awa tozoloba basembolami na libaya ebele bazana morgue awa tozoloba ebele bakoti na se ya mabele soki pona bandako tango musunga na yo tovandaka na babikok mais bato batiki ba villa ba immeuble soko tali ba 10 niveaux ba 15 niveaux atiki ba chantier eta musunga na yo tovandaka ndako akofutela mais nzambe tiki yo locataire na bomoi mais koloma pango tango musu abotoli epema soki pona kitoko otelemi ata na bakingasani otelemi ata kote ya kitambo otalimi tuka oyo ezomema bibembe kende na ba esprit de vie ba photo ya bato batie na babashi soko tali bilonge baninga okoyi ko apprécier bango lobike oyo pende kela moya solo mais liwe bangi beauté corporelle na yete liwe bangi ba diplôme na yete liwe bangi classe sociale na yete liwe bangi lokumu azalaka na ngote banda kote mitukate mais bible lobi nzambe asalaka grâce na ye na moto ya sepeli kosala na ye grâce soki ngano totikali na nzoto makasi na bomoi na tango oyo pe mabota na biso eza na kimia toza vraiment na obligation ya koloba na nzambe merci pona ba bienfait na ye pona bonté na ye pona miséricorde na ye pona compassion na ye kotika biso na pema nalobaka tango nyonso avanda bande mission le royaume de Dieu ezande etinda parce que Yesu apesaki bapostolo na ye etinda ya kokende kopalanganisa sango malamu na bikolo nyonso na mabota nyonso kokebisa bato koyebisa bato bamilengela balongwa na makambo ya mabe bapesa nano priorité na biloko ya mokili te me bawelela liboso bokonza likolo mpe biloko oyo nyonso etikali ekopesamela bango nde na nsima liboso na nyonso tokosambela tokosenga bwanya epai na mokeli apesa biso oyo esengeli na biso koloba po koloba na biso epambola peuple na ye koloba oyo tokoloba biso toloba te me molimo mosantu oyo elobaki na kati ya baprofeta oyo elobaki na kati ya bapotre molimo elataki basali ya nzambe na ntango ya kala eloba mpe kati na biso po ete bana na ye bapambolama nasengi place ozwami soki okoki koincline makanisi no quelques minutes nga nasambeli tosenga mayele yawe nzambe ya bible mokonzi na lola mpe na mabele nzambe oyo asimbi na maboko na epema ya bato nyonso na bomoi nzambe osalinga ngolu naza na etando po ete nasakola liloba na yo zalisanga mowumbu na yo monoko ezala ya ngai me maloba ekobima na kati euta nde na mboka na yo nzambe na mokili nyonso oyo osala otindaka toujours basali na yo bakebisa peuple na yo po te yo fongolaka mapatete mpo oloba me olobaka na nzela ya basali na yo zalisanga na pokwa lelo motindami na yo ona koloba esunga peuple na yo ekende ko conscientiser bato ekende ko réveiller bato ekende ko longola bato na distraction toyeba ko sosola ke tango yo tozobika eza tango ya kolongwa na pongi pe koluka ko sala volonté na yo nzambe na bouleverser force nyonso ya molili oyo lobisaka batei biloba loba mateya nyonso ezangi fondement force nyonso ya mabe oyo pesaka bato badeba tango bazolanda mateya molimo ya distraction voyage de pensée nyonso euti na nzambe te na tango oyo to rendre yango nu l'essence effet na kombo na Yesu Kristo molimo mosatu l'enseignant par excellente ozwa esika ya koteya na pokwa lelo nyonso mpo na lobiko na biso na kombo na Yesu Kristo baso tolobi parle-moi Seigneur Jésus Christ lobela ngai kolo Yesu Kristo merci
na pokwa lelo tokutai na bino lisusu na etando liboso na biso teme malamu etiameli biso wana na pokwa lelo tokoyekola le sort des impies lifuti ya bato mabe libonza ya bato mabe yango nde liteya tokoza nango na pokwa ya lelo balingami bandimi bana na nzambe basali ya nzambe tozali na obligation tozali na rôle toza na mission ya koyoka oyo nzambe alobeli biso mpe tokende koyebisa epai ya peuple na ye nano na bandi na mikanda te me nazoyoka nzambe azoloba na prophète Ézéchiel na chapitre 33 kobanda na verset 1 azoloba soki ngai nzambe nabengi yo mosakoli mpe naza na makambo nalingi nasala to nakaneli mokili mabe naza na posa nasala mabe na kati ya mokili naboma nabebisa mpo na makambo ya mabe bato bazosala me lokola nazalaka toujours nzambe ava naboma ifo nakebisa nakobenga yo mosakoli natindi yo okende kokebisa bato soki ozwi maloba oyo nayebisi yo oyebisi bango soki baboyi koyoka soki natindi mopanga ebomi bango yo moto yebisaki bango déjà okozala épargné parce que toi tu as rempli ta mission mais soki ndengai na lobi likambo yo yoki yango mais oboyi kokende koannonce epai na bato wana soki kanda na ngai epeli na bomi bango na kotuna makila epai na yo moto na avertisaki yo moto napesaki yo mission ya kokende okebisa bango yo nde na kotuna yo pona nini na bandi na verset oyo parce que ça fait un bout de temps tozobika na kati ya mboka na biso nzambe asali grâce ekolo na biso tondimeli kolo Yesu Kristo nzambe asali grâce leta ya mboka na biso andimiki ekolo na biso ezala un pays laïque mboka ya biyamba ebele moto nyonso akoki koexprime foi na ye lokola ye moko alingi lelo tozwi grâce na mboka na biso mateya ezoteyama na babalabala na bazando na babis na batrain na bacarrefour bachaîne ya radio na batelevizio kutu koloba te ezopanza sikoyo sango ya nzambe nzambe oyo ntango tozokende kopresente liboso ya bato soki olandi mingi baenseignement na biso tozolobela mingi nzambe mopamboli nzambe mobateli nzambe molongisi nzambe mosali na bikamwa nzambe ya makambo nyonso toutes les bonnes qualités oyo tozoloba wana eza bakalite na ye. Il est un Dieu bon, il est un Dieu qui bénit, il est un Dieu qui guérit, il est un Dieu qui change la vie de l'homme, il est un Dieu qui fait du bien à ses créatures. Mais tozobo c'est na qualité moko ya kokende koyebisa bato babanga ye nzambe ya Bible aza nzambe ya kanda, nzambe ya Bible asilikaka, nzambe ya Bible abomaka pe. Lelo tokomi na basenyeman mingi ya koloba kaka oyeza na kote bato bazo sepela nango. Mais non, tango bayuda bakomaki mokolo ya suka po babima. Tango nzambe yebisi Moïse, yebisa ba juife bazwa mwana ya pate moko na kati ya libota oyo aza na mvula moko azanga litono ba égorger makila bazwa bapakola na baleto batumba ye na moto bakolia ye mobimba ezala michopo na ye biloko nyonso na ye bakolia ngo na ndunda bololo. Cela veut dire toko présenter liloba na nzambe kaka na côté mon côté, nous devons prêcher la totalité de la parole de Dieu. Mateya ya koyebisa bato kanda ya nzambe, mateya ya koyebisa bato ke lifelo ezali, mateya ya koyebisa bato ke jugement dernier ekozala, mateya ya koyebisa bato ke enlèvement ekozala, mateya ya koyebisa bato ke liwa pe ezali. Eza basenyeman o ezali epe rare na kati ya minoko basali ya nzambe. Nzambe asali grâce na kolinga tokota na malakisi mokanda tolingi tobanda na yango eza mokanda ya deuxième Pierre chapitre na biso 2 tokozwa verset na biso tokotanga eza 1 tokoma tina verset na biso 10. Deuxième Pierre chapitre 1 chapitre 2 verset 1 jusqu'au verset 10. 2 Pierre chapitre 2 verset 1 jusqu'au verset 10. La Bible dit ceci: il a eu parmi le peuple des faux prophètes
il y aura de même parmi vous des faux docteurs qui introduiront des sectes pernicieuses et qui, reniant le maître qui les a rachetés, attireront sur eux une ruine soudaine. Verset 2. Plusieurs les suivront dans leur dissolution, et la voie de la vérité sera calminée à cause d'eux. Verset 4. Par cupidité, ils trafiqueront de vous au moyen des paroles trompeuses et que menace depuis longtemps la condamnation et dont la ruine ne sommeille pas. Verset 4. Car si Dieu n'a pas épargné les anges qui ont péché, mais s'il les a précipités dans les abîmes des ténèbres, il les réservé pour le jugement. S'il n'a pas épargné l'ancien monde, mais s'il a sauvé Noé, lui, 8e et seul prédicateur de la justice, lorsqu'il fit périr, lorsqu'il fit venir le déluge sur le monde des impies. 6. S'il a condamné à la destruction et réduit en cendres les villes de Sodome et de Gomorrhe, les donna comme exemple aux impies à venir. Verset 7. Et s'il a délivré le juste Lot, profondément attristé de la conduite de ces hommes sans frein dans leur dissolution. 8. Car c'est juste ce qui habitait au milieu d'eux, tourmentait journellement son âme juste à cause de ce qu'il voyait et attendait de leurs œuvres criminelles. Gloire au Seigneur. L'ité anabandi nango moto azokomela biso eza mosakoli Petelo kumu ya lingomba ya Nouveau Testament oyo Yesu atikelaki ekle ya royaume. Petelo azobeta tamba azopesa toli kokebisa alobi bandeko boyeba lokola na tango ya kala ba profeta ya lokuta bazalaki na tango na bino pe basakoli ya lokuta bakobima kati na bino bakoya kobota biyamba ya lokuta bakoya koseduri bato na maloba ya elengi basenyema ya flatterie basenyema ya kosepelisa bato basenyema ya koluka bato babetela bango maboko basenyema ya koluka bato batire bango mais bakotika véritable enseignement kopesa epai ya peuple. Bible lobi bakotire bato ebele na nsima na bango mais suka na bango ekozala soudain destruction na bango ekobima poasa aye kopesa ndakisa. Alobi soki nzambe epargnaki banjelu te oyo batombokaki na kiti ya bokonzi kuna Mikael pe armée ya likolo baprecipitaki bango pe babenganaki bango abakisi lisusu soki nzambe abatelaki mokili na ntango ya Noa te mais likolo ya mabe ya bato nzambe abikisaki Noé na 8 personnes mais il avait détruit l'humanité tout entière. Aye kobakisa ndenge pe na mokili ya Sodome na Gomorre nzambe ayaki korendre yango poussière pe aépargnaki lota eloko esalaki ke nzambe détruit Sodome na Gomorre eza kaka la même condition misala mabe ya bato elikaki pe alobi nyonso wana esalamaki po ete eza lokola ndakisa pour les impies à venir. Bandeko tozolia tozomela tozolata tozobala tozobalisa tozotonga tozosala ba voyage tozosala nyonso mais il faut contrôler ba acte na biso parce que le Dieu de la Bible qui avait détruit le monde de Noé qui avait détruit Sodome et Gomorre il faut to lukatomi tuna sikoyo abomela ki mokili ya Noé pona nini pe abomela ki mokili ya Sodome na Gomorre tina nini. Nzambe loko epesaki ekanda akoma tina makanisa ko détruire Sodome a détruire Gomorre aboma mokili ya Noé. Ce que otangi na Bible, to banda un exemple ya Noé. Na chapitre 6 ya Genèse, na verset na biso 5. Balobi ke nzambe amonaki masumu na bato ekomaki mingi na mokili, pe makanisi ya bato mikolo nyonso bazali kolamuka kaka na makanisi ya kosala mabe. Pe likambo yango epesaki nzambe mawa na motema, nde nzambe ayaki kozwa décision na ko exterminer biloko nyonso nga na salaki pe naza ko regretter pourquoi na salaki yango. Ce qui avait poussé l'Éternel Dieu à détruire le monde de Noé, c'était la méchanceté des hommes.
leurs conditions de vie, leurs abominations. Et le Dieu de la Bible est là, qui avait détruit le monde de Noé, qui avait rendu en cendres la ville de Sodome et de Gomorrhe, il est le même Dieu que nous prêchons aujourd'hui. Essayez un peu de voir comment nous se comportons aujourd'hui. Est-ce que makambo et biso tozo sala lelo? Eza makambo te epesaki nzambe kanda na tango ya Noa. Le lenge toza ko se comporter lelo. Eza même mate makambo epesaki nzambe kanda atumba Sodome na Gomorrhe na moto. Na lobi ke kanda ya nzambe ba église tozo te yango lisusu te. Kosilika ya nzambe tozo te yango lisusu te. Lifelo kutu na église ba te ya kango lisusu te. Mais nazomona awa pete la zoloba makambo nyonso ne salama ki pote ezala exemple pour na ba impie à venir. Bien aimé, le Dieu de la Bible n'a pas changé. Ce qu'il avait fait dans les temps de Noé, ce qu'il avait fait dans les temps de Sodome et de Gomorrhe, et la Bible nous dit que notre monde est réservé pour être consumé par le feu. C'est ce que dit la Bible. Bible lo dit mokili na tango na biso eza réservé pour te etumba manamoto. Ceux qui bazo kosa, bazo bombe la bino, bazo kwa koyebisa bino vérité te, il est temps. To banda koyebisa bato makanisi oyo nzambe azana yango. Na lobi tango nzambe amonaki mabe na tango ya Noa ekomaki ebele, nzambe silikaki te po bato basombaki mituka. Nzambe silikaki te po bato basombaki mapango. Nzambe silikaki te po bato bazakolo ba français, ceux qui bakomaki na ba diplôme, na ba licence, na ba bac plus 8 te. Mais Bible lobi ce qui avait poussé Dieu a détruit le monde par les déluges, c'était la méchanceté des hommes. Bien aimé, ceux qui ont na Kongombo kanabiso lelo, surtout na Kinshasa capitale et Tovandi, o lamuki na tongo tio kendolala na pokwa, o bandi ko observer makambo zomo nango na katikati ya banzela, tokomi mosika na makambo ya mabe. Tokomi loin. Même moto moko azozwa conscience tokanga frete, tout le monde aza ko accélérer. Na mabota bana bazoto salisusu ba parente. Bolingo na kati ya famille eza lisusu. Mabala fidélité lisusu eza te. Na misala bato bazotambola lisusu na solo te. Bato bakomi na lokoso ya mbongo, bato bakoti na baloge, bato basimbi bakisi, bato bakoti moyeke, bato bazoboma bana na bango po na mbongo, bato bazobima na bamama na bango po bazwa mbongo, bato bazozwa bana na bango ya basi po bakoma na mbongo, mibali bakomi kobala mibali, basi bakomi kobala mibali, basi bakomi kobala na bango na bango. Bien aimé, vitesse moko tokei na yango, tokeba. Eloko epesaki nzambe kanda na mokili ya Noé. Et loko epesaki nzambe kanda na ville à Sodome na Gomorrhe, et zakaka les mêmes actes que nous sommes en train de poser aujourd'hui. Batokobanga nzambe bazali soute, excusez-moi de le dire aussi. Comment les croyants devraient-ils craindre Dieu si les enseignements qui sont dispensés dans nos églises n'amènent pas le peuple à la crainte de Dieu? L'enseignement de l'église na biso ezote ya bato somo ya nzambe te. Bate ya mangomba na biso esa kaka nzambe kopambola yo, okokoma moto ya mbongo, okotombwama, okosala boy, okosala. Bien aimé, mapamboli, mituka, mapango, bozui, bandako, ba voyage à poto, ezaba accessoire, et loko liboso église elingake te ya bato, bato babanga nzambe, bato bakabwana na masumu, bato balinga baninga la bango bato, bato batika kosala mabe, mais biso nini tozomona, bato bazo inana, bato bazo bomana, bato bazo yiba, bato bazo kota bandako ya nganga, bato bazo sala makambo ya mabe, na l'église tozote ya bango, boko pambolama, boko koma na mbongo, boko vwama, boko kende liboso. Le sort des impies, c'est notre thème de ce jour. Les foutis, ya bato mabe. Les impies, dans le temps de Noé, étaient détruits par les déluges. Et les impies dans le temps de Sodome et de Gomorrhe, ils étaient tous consumés par le feu. Et Dieu a promis que le monde actuel que nous vivons, a retumbango na moto. Ngaite moto na zoloba. Tikana me karope cet exemple. Ce qui tozui kaka Genèse, to le bela lot, si matoko ta la mokanda ya misat. Genèse, chapitre 19.
Nous allons prendre le verset 12 jusqu'au verset 14. La Bible va nous parler quelque chose de bien. La Bible dit ceci, verset 12. Les hommes dirent à Lot, qu'as-tu encore ici, gendre, fils et filles, et tout ce qui t'appartient dans la ville, fais-les sortir de ce lieu. Verset 13. Car nous allons détruire ce lieu, parce que le cri contre ses habitants est grand devant l'Éternel, et l'Éternel nous a envoyés pour les détruire. Verset 14. Lot sortit, et parlant à ces gens qui avaient pris ses filles, levez-vous, dit-il, sortez de ce lieu, car l'Éternel va détruire la ville. Mais aux yeux de ces gendres, il y parut plaisanter. Balobi ba ange, o bayaki na mission ya ko détruire Sodome. Tango Lot ayambi bango, bayebisi Lot bongama. Bato nyonso baza na ndako na yo. Mwasi na yo, bana na yo, babokilo no soki baza, pe biloko nyonso eza ya yo, bimisa yango na ville noki, biso tokoya ko détruire ville. Lot abengi babokilo na ye, bao babalaki bana na ye basi, ayebisi bango nzambe atindi banjo na yambi baza awa. Bayebisi ngai bobongama to bima, parce que ville oyo ekotumbama na moto. Bible lobi na miso ya babokilo ya Lota, bamoni lokola Lota osala comédie. C'est ce qui se passe aujourd'hui. Tant que la fête du monde aura lieu, depuis que nous sommes vivants, on nous a parlé toujours du fait du monde, mais rien ne change. Bien aimé, mon canamo copier à Zolobaye, 1000 ans et pas un Zambé représente la journée Mokokak. De ce Zambé zotika mikole bele tozo umela, tozo continuer na kosala makambo ya mabe, pesuka ya mokile zoyate, to etumbu moko zoyate, Bible zoloba tokotanga la mokanda moko bazoloba. Boyebite que la patience de Dieu nous pousse à la repentance. Tant l'autre ayebisi ba gendre na ye, préparez-vous et sortez parce que l'Éternel va détruire la ville. Bible lobi na miso ya babokilo ya l'autre abimaki lokola azosa la comédie. Le loba tobele tango bazote ya bango, etumbu ya lifeleza. Bato babomaka bato bakoti ndako banganga basopi na zemi babuki ya lokuta bayibi ya mbongo ya leta bato babomaka baninga bato basalaka etumbu ya lifeleza okoyoka meme na matanga soki ozoteya bato bazo repliquer longela biso kuna ba histoire na bino wana ya lokuta banda mokili yango banda bateya biso na tomona suka mokili te. Bien aimé, maloba ya ba discours nyonso ya bato ya mokili ekoki kozanga ko s'accomplir. Mais ata iota moko ya liloba na nzambe te kotika la kokokisama. Parce que tout ce que Dieu dit dans sa parole, et c'est Dieu qui taka toujours. Nzambe loba ki tongo ezala pe butu ezala. Mokonji moko akopekisa tongo kotana kozala te. Sava moko akopekisa moi kokende na pokwa akozala te. Nzambe loba ki moto utaki na mabele pe akozonga mabele, ata ba savant, ata ba toi science, ba bimi ba sali ba technologie ya modèle na modèle, moto akopekisa kaliwa azate. Nzambe aloba suka ya mokili ekozala. Ata obeti na yo tembebeta, mais essentiel, moi je te l'ai dit, qu'il aura la fin du monde. Il aura le jugement dernier. Et nous allons tous comparaître devant le tribunal du Christ afin de rendre compte de tout ce que nous avons fait ici-bas, soit du bien, soit du mal. Il aura la résurrection. Et ceux qui auront fait du bien ressusciteront pour la vie éternelle. Mais ceux qui auront fait du mal vont ressusciter pour les tourments éternels. Église ezote ya batoli felote. Église ezote ya bato tumbu ya nzambe te. Église ezote ya bato kanda ya nzambe te. Or que biloko nyonso oyo biso tokomi kosala lelo tokomi nde kotindika kanda ya nzambe. Nateyaki yango na lite ya moko awa. Détournez-vous de vos mauvaises voies. Bien aimé, nzambe nde kolo mokili. Yo zolingo bika malamu na mokili ya nzambe, mais yo kolo mokili yo na yebo yo kanezate. Eza lokola locataire, ozo futela na ndako ya bato. Soki bo vanda kala kolo lopango esika moko, soki kura ezo leka biete na kolo lopango, oko umela na lopango wana te okobima. Ce monde, c'est Dieu qui l'a créé et nous habitons dans ce monde.
to makambo oyo nzambe elingi biso tosala tolingi na biso kosala te tobandi kolela onzala pasi minyoko mitungisi bamalade bamikakatano songolo mais nyonso wana ekokomela biso te comment nous ne voulons plus marcher selon les préceptes de l'Éternel. Nous ne voulons plus observer les commandements de Dieu. Nous voulons vivre dans un monde sans Dieu, sans loi. Et voilà là où nous sommes. Dans ce pelaka, tango tozokola, bandeko ya kimbangu, nzambe apambola, profeta na mvulusi, bayemba kanzembo moko balobi, nzambe tala biso, ndenge mokili mozali kotambola, makambo mabe maleki biso, yango nde pasi eyeli biso. Nzambe tala biso, ndenge mokili mozali kotambola, makambo mabe maleki biso, yango nde pasi eyeli biso. Kokufa, maladi, nzala pe, bitumba, awa tozangi koyeba yonkolo, yango nde pasi eyeli biso. Awa tozangi koyeba yonkolo, yango nde pasi eyeli biso. Nzambe tala biso, ndenge mokili mozali kotambola, makambo mabe maleki biso, yango nde pasi eyeli biso. Nzambe tala biso, ndenge mokili mozali kotambola, makambo mabe maleki biso, yango nde pasi eyeli biso. Kokufa, maladi, nzala pe, bitumba, awa tozangi koyeba yonkolo, yango nde pasi eyeli biso. Lokola toboyi kotosa nzambe, tokomona bolamu te, nous attendons le bien, mais le bien ne vient pas. Parce que le bien c'est une semence. La Bible dit on ne se moque pas de Dieu. Et ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera toujours. Mais nous semons quoi? Biso tozo semé kindumba, tozo semé milangwa, muyibi, lokuta, kindoki, baloge, koinana, kobomana, bolamu ekoyate. Comme il y a un prétexte, mutaza pêcheur ne balé, azo que no bois kamonya, bazo sombisite, ombi se sali ne bal. Yo motozo que no lukambisi ya sala, yo loka kanabutu. Zame kompre sombis. Yo simbish, osimi mundu ke lobo ke na zamba ko luka makako. Yo oina kabaninga, zame kompre so makako. Ce qui tozomo na passe pe minyoko parce que tolingi koto sanzambe te. Ce qui nzambe bomaka mokili anowe. Ce qui atumba ki Sodome na Gomorrhe, Bible zolo bana tango na biso, nzambe préparer mokili na biso pour netumbu ya moto. Tamo soko beta tembe. Nazaka na 2 Pierre. Na jusqu'au chapitre 3. Gloire au Seigneur. 2 Pierre. Chapitre 3 et nous allons lire quelque chose. Où est ça nesikoy? Et bien aimé. Ngana yena modèle nanga. Nazane tinda nanga. Ngala lobandenge bato nyonso bazoloba te. Alobi boye. Ok. Alobi boye. Na verset 5. Ils veulent ignorer, en effet, que des cieux existèrent autrefois par la parole de Dieu, de même qu'une terre tirée de l'eau est formée au moyen de l'eau. Verset 6. Et que par ces choses, le monde d'alors périt, submergé par l'eau. Verset 7. Tandis que par la même parole, les cieux et la terre d'à présent sont gardés et réservés pour le fait, pour le jour du jugement et de la ruine des hommes impies. Gloire au Seigneur. 2 Pierre, chapitre 3. Au verset 7. Tandis que par la même parole, les cieux et la terre d'à présent
sont gardés et réservés pour le fait, pour le jour du jugement et de la ruine des hommes impies. Bible lobi pona liloba wana mokili na tango na biso eza réservé pona moto mokolo nzambe akosambisa pe akotumba bato mabe. Le sort des impies, lifuti ya bato mabe ekozala kaka mabe. Bien moto mabe ata umeli na bamvula combien na kosala mabe suka na ye lifuti ne kozala kaka mabe kaka. Bato ebele basepeli kosala mabe na koma pe na verset wana Salomon mwana ya David moto akomi yango na Ecclésiaste na chapitre na biso 8 na verset na biso 11. Je dis bien le livre d'Ecclésiaste chapitre 8 11e verset. Azolo bala mokande alobi mitema na bana na bato sepeli kosala mingi makambo ya mabe zambi etumbu pona mabe epesa makano kite. Bien aimé na patience ya nzambe moto akoki kosala kindumba 30 ans mais abela sidate. Na motema malamu ya nzambe moto akoki komela bangi 45 ans mais pour moi etoboka ete. Na motema molai ya nzambe moto akoki kobanda kotela bato na bandako na manduki pendant 15 ans nano bakanga ete. Mais loko nyonso wana nzambe ezosala eza nini? Alingaka moto mabe akufa na masumu na ete. C'est là Ézéchiel chapitre 33 verset 11. Alobi yebisa bango lokola ngai nzambe naza na bomoi na sepelaka na liwa ya moto ya masumu te mais nalingaka kaka moto mabe azwa conscience à se repentir, à abandonner sa mauvaise voie, azonga epai na ngai pe ngai nzambe na kolimbisa ye. Bien aimé na ye kote ya nzambe ya Bible aza nzambe ya kanda. Nzambe ya Bible asilikaka. Nzambe ya Bible abomaka. Soki bateya ki biso ba qualité na ye mosusu, mais babombela ki bino kote ya kanda ya nzambe. Babombela ki kote ya bino lifelo. Babombela ki kote ya bino jugement dernier. Babombela ki kote ya bino enlèvement. Babombela ki kote ya bino etumbu ya suka ekomi na tango sikoto zongisa koyebisa epai ya bato. Kosakana te. Tozo lia, tozo mela, mais totala ba acte biso tozo poser. Essayons un peu de voir les actes que nous posons. Parce que tous les actes que tu es en train de poser aujourd'hui et qu'on retombe sur motomo sous-souté, ça va retomber sur toi-même. Ce que tu fais aujourd'hui. Makamboyo zo sala. Koboma baninga na poison. Tika moto akufa na liwa normal na mikolo nzambe atindaka ye na mokili. Mais yozo kataka via baninga. Ce n'est pas toi qui as créé cet homme. Laisse-les vivre. Mais tu as l'audace de couper la vie des autres. Mais toi tu finiras aussi à mourir. Mais likolo ya koboma bato. Ozo kata mikolo na bango. Tango mosusu avayo kufa. Nzambe akopesa ye tumbu bana nyoso yo bota. Bakufi bango nyoso avayo. De tout les aba fimbo ya nzambe azobeta yo. Ala kisayo ke bakrip. Bien aimé, avant longwa na mokili. Makambo ya mabe oyo salaka. Avant kota na mabele bakunda yo. Il faut bandala ko vivre ba galère. Awa na se. Nzambe banda ko zongisela yo. Ba pasi na minyoko. Ezwa yo. Po yeba kina mokili yo nzambe te. Ozape kila moloko la bato nyos. Le sort des impies. Pendant nini bato bazobanga nzambe te, je dis et je le répète, parce que les églises d'aujourd'hui n'enseignent pas au peuple de Dieu la crainte de Dieu. Les hommes de Dieu ne prêchent plus l'enfer. Ils ne prêchent plus le jugement dernier. Ils ne prêchent plus l'enlèvement. Tokeika kalamatea yakopambolama. Eh, bien aimé limbisanga na loba. Église de Sengela kete ya bato va se déconnecter na ba désir na ba convoitise de la chair. Mais les lots pli par à enseignement ya ba homme de Dieu et comme ici ba nzambe belé ba cupide. De bato belé ba zo sambela zo mona ke so ki asomi motuka te na vie nzambe ebi ete. So ki asomi lopango te akokota paradis te.
Ceux qui ont voyagé pour toter, ils ont le coup dans mémoniété. Nous surtout les enseignements que les hommes de Dieu dispensent dans leurs églises. Or que les enfants de Dieu devraient tout d'abord sentir la soif du royaume de Dieu. Et tout ce qui reste là, il n'y a que ça n'a pas d'accessoires. Banani ba komisi bandi mebele na lokoso ya bomengo ya mokili. Mais ça va sali nzambe. Ils va sali nzambe. Bien aimé bandi mebele à partir de l'enseignement bazo yoka azomona lokola soki asombinda côté. Mais to tanga Bible, tanga histoire pauvre Lazare na riche, pauvre Lazare na riche. Mais balobi Lazare bande ko vivre wapi? Et pas ya riche wana zoli ya ba miette o ezokoya na ba mesa na ye. Mais likanga ko kama tango bakufi Lazaro ya zanga kindako. Lazare bande ko lia ba miette. Lazare bande ko vivre vie à galère, à se retrouver na tole Abraham dans le lieu de réjouissance. Mais celui qui était riche, qui avait des immeubles, des villas, qui roulait avec de belles voitures, oh babande ko tambola na bomengo modèle, suite la vie na yezala kinine. Bible lobby a se retrouver dans le lieu de tourment. Et belé bazote ya bango bazokanisa soki asombi lopango te lola yebi ete bien aimé na kosa yo te bato nyonso bakosombaka mapango te bato nyonso pe bakosombaka mituka te bato nyonso pe bakovoyageaka poto te pe soki ovoyage poto te kokanisa te ke nzambe yebi yo te pe soki osombi lopango te kokanisa pe ke nzambe yebi yo te pe soki orule na motuka te tosombi motuka te kokanisa te ke nzambe yebi yo te. Ce qui est tangama kaki okosoma motuka okozwa. Ce qui est tangama okosoma mapango okosomba. Ce qui est tangama voyager ba poto voyager, mais ce qui olati yango lokoso à partir de l'enseignement o bazo pesaka bato na kati ya biyamba o ekomisi bato na lokoso ya makasi alinga mibana na Nzambe bato ebele akose retrouver na bisika ya passe. Les sorts des impies. Tozo kene malembe. Parce que photo yebisa siko sore ya ba impi. Tango bazolo ba impi eza banani. Batomboki bato mabe basali ya mabe. Oyo na mitema na bango bazo sala makambo na ko, on dirait que mokili eza na maître te, suka ya mokili pe kozala te, etumbu pe kozala te, eloko moko kozala te. Ne vous y trompez pas. Le monde ne vous appartient pas. Il y a un Dieu qui a créé ce monde. Job chapitre 12, verset 9 lobby, il y tient dans sa main le souffle de vie de tous ceux qui vivent. Et le jour qu'il décidera, aboto la pema na yo, ato zalaki na bagarde de corps bazo kengela yo. Ba opeke sakanda ya Nzambe te. Totanga. L'air balobi bato Nzambe réservé mokili aseka pona moto. Ebele babeti tembe. Totanga Apocalypse chapitre 21. Où est la révélation? On a lobby Apocalypse chapitre 21 et nous allons prendre les versets 8. Yoga makamboja monaki na ile Patmos. Na verset 8 à lobby. Mais pour les lâches, les incrédules, les abominables, les meurtriers, les impudiques, les enchanteurs, les idolâtres et tous les menteurs, leur part sera dans les temps ardents de feu et de souffle, ce qui est la seconde mort. Apocalypse chapitre 21, je suis en train de lire le verset 8. Je le relis au nom de Jésus-Christ. Mais pour les lâches, les incrédules, les abominables, les meurtriers, les impudiques, les enchanteurs, les idolâtres et tous les menteurs, leurs parts seront dans les temps ardents de feu et de souffle, ce qui est la seconde mort. Bible lobby, mais pour naba lâche, bato baboya kondima, bato basalaka babomination, babomina bato, bato ne kobo, bato na bakisi, basambeli na bikeko, pe babuki na lokuta nyonso, balobi libonza na bango ekozala na libeka likopelaka na moto na sufulu, oyo ezali kufa ya mibale pe tumbu ya seko. Tango tokolaki bana mike, na église mère limbisa biso,
bazote ya biso balobi soki tokufi bisika misato ezalaka balobi paradis purgatoire na enfer bazoyebisa bato balobi soki ndeko na bino azalaki moto mabe abomaki bato asalaki makambo mabe soki akufi bino bato botikali vivant soki bobandi kofuta bamese bobandi ofutele bamese de requiem bamese soki eleki ebele balongoli ye na enfer bamemi ye na purgatoire soki bokontinue kofuta bamese bokontinue alongwi siko na purgatoire akei kokota na paradis archi faux nzambe akela biloko nyonso mibale likolo na mabele tongo na pokwa mwasi na mobali jeunesse na kimobange mozwi na mobola kobotama na kokufa ndenge moko lifelo na paradis bien aimé soki oso rate paradis déjà esili okoti lifelo pe tango so koti lifelo chemin de retour ezalaka te bafuta bamese basala bacélébration ya motindo nini après la mort tout ce qui se passe après la mort eza na litumba moko te nalobi nzambe ya bible asilikaka nzambe ya bible abomaka nzambe ya bible aprépare mokili na ntango na biso alobi abombi yango mpo te etumbama na moto siko tomituna abombi mokili na biso etumbama na moto na cause nini parce que makambo asalaki na ntango ya kala oyo abomaki bato na ntango ya kala lelo biso mpe tozosala yango bien aimé siècle na biso eza siècle eleki basiècle nyonso na vitesse or ke soki tozalaki bato akobanga nzambe toza siècle moko béni siècle moko technologie ekomi vraiment sophistiqué le monde devient un village na internet ozoyekola mokili mobimba oza na mbongo dans une semaine oko voyager monde entier mais soki otali na technologie yango na vitesse ya 21e siècle ya 3e millénaire au lieu tobanga nzambe mais tokomi kosala nde makambo sikoyo anti nzambe mabala ya mibali na mibali baparlema ya poto esi autorisa yango mabala ya basi na basi balesibienne na Congo bakomi ebele bapede mpe bakomi ebele makambo eza contre nature oyo Romains chapitre 1 soko bandi na verset 21 tiko kitena sekuna balobi batikaki nzambe mpe bakei komisalela makambo bango balingi contre nature ce sont les choses qui se font aujourd'hui bazozwa sperme ya mobali bakende nango siko kobomba yango bakotisa na libumu ya mwasi moko boye mwasi oyo abotaka te akende ozwa mwana wana sikoyo eza mwana na ye te eza teknologie te bazoyede bato baboti te me tokota na logique bandeko tokomi wapi lelo telefone yango tosimbi eza moye alo me baapplication batieli biso na kati soki bazongiseli biso 50 ans avant telefone eya masumu ebele tokomi kosala lelo tosalaki yango te me telefone oyo tosimbi ta mosusu basalaki yango na makanisi nini me soki ezali kaka mpona kosolola tokosuka na kosolola me telefone eza na baapplication nyonso na kati biso tokolaki bana basi bazobala baza mobimba mais lelo bana ya ba 10 ans biso bapara tozosepelisa bango tosomeli bango batelefone mais soki otali na batelefone ya bana na biso bino bapara lelo affection na bafamille ezalaka te mwasi na mobali omona na pokwa moto na telefone na ye bana na bachambre bavandi na batelefone na bango soki olobozwa batelefone ya bana ocontrole bafilme ya pornographie na kati ya bana bakomo banda vie ya kindumba na age nini soki bavitesse wana tozwi yango wapi tala monde na biso kote tozokende bakisi kozwa ezalaki eloko akobanga biso tozobanga nazwa kisi te mpona bela liboma nasimba magie te nakota loge te nakota esika songolo te me lelo na kati ya telefone oyo baapplication nyonso ezali bakoki koinitie moto magie bakoki koinitie moto na science occulte bakoki koinitie moto na makambo nyonso tala vitesse tokei nango na 21e siècle na 3e millénaire kanda ya nzambe bandi deja kopela bafleo nyonso tozomona o maladi songolo ebimi o makambo songolo ebimi nyonso eza basymbole ya kosilika ya nzambe me lokola toza baignorant mpe toza envoûté toza aveuglé
tozo mona ngolo ko la liseki, mais non, Nzambe a déjà na kanda. Parce que les actes que nous sommes en train de poser, et ça c'est pelisa Nzambe li sosote. Yango bando kanga, banzala tozo lela. Bien aimé nzala yo zo lela, mokili tozo vande za ya Nzambe. Yo na Nzambe boyo kanezate ako kembi sapeyote. Ako bebi sape diplôme no mosala ezate. Ako lati sape longi na oyombo bisika nyoso kendo luka mosala bazozwa yote. Soki oluki liboso ko yuka na Nzambe te, oyo zo luka kosala na force na yo, tu n'arriveras pas. Les sorts des impies. Bien-aimé, yo motozo koba na makambo ya mabe. La patience de Dieu nous pousse à se repentir. La patience de Dieu nous pousse à se repentir. Bien-aimé, alobi na Romains chapitre 2, verset 4. Alobi ozoti olande motema molai pe boboto na Nzambe, oyebite ke Nzambe zoti kelongonga poto bongo la motema. Donc mona mwasi ameseni kosopa bazeme. Ezana bana basi azana âge ya 28 ans, mais sopa 7 zemi. Azobetela ba camarade ne lisolo, enga kutu na beta ngo dada ya ba demo elongwa na ngo pete. Donc makambo na zolo beza makambo zo salema, azana 28 ans, mais sopa 7 zemi. Akoma kwa traîner baninga na ye, ndenge balongola kazemi. Ba jeune belé ba traîner baninga na bango komela bangi. Batindeli nga image moko na TikTok. Balobi, ba jeunes africains, ba jeunes américains to occidentaux, na ba jeunes asiatiques to mekakota la comparaison. Ba jeunes chinois to ba jeunes côté Asie, ba osala ba robot technologie ezo mata, ba zo créer makamba minene, ba jeunes ya ba occidentaux ba zo créer ba ONG ndeni ba ko développer, mais ba jeunes africains surtout ba jeunes congolais, biso kaka danse na makinu kaka. Nous ne réfléchissons jamais pour l'avenir. Tozo réfléchir te na bitumbeza na est mboka na biso. Tozo réfléchir te sima ya batata biso tokoyi kosala nini. Biso toza kuna kaka nkoi, petit quartier. Biso toza kuna primus, biso toza kuna mabina. Mabina ngope ya bozoba, banzembo nyoso kaka ya bêtise. Le monde avance, les autres prennent conscience, mais dans la nation congolaise, c'est la distraction qui emballe tout le monde. Bato baza na distraction, mboka nino mona, bato bazo banda komela masanga banda na tongo. Mboka nino mona, awa bar, pe ba fongoli musique, bana bakotanga ndenge nini, ba leso ba uti kozwa na ba école, il faut bazwa te ya kosala, ba répétition. Bana bakotanga comment? Babar est l'équipe partout. Tout le monde va la babar. Ba église. 20h, to bandimbunda. Ti 4h du matin. Mais aux hommes, on a des nuisances sonores. Nous avons pas yo kabiso. Azaka kanata ya kozela to ganga to sala ndenge nini. Bien aimé. Makambo ekomi na tango to yebisa bato réalité. Le Dieu de la Bible, c'était Dieu jaloux. Et quand sa colère s'afflamme, il dit dans Ésaïe 43, verset 13, j'agirai et qui s'y opposera. Quand Dieu se lève pour faire quelque chose, qui peut s'y opposer? Na pokwa lelo, na yakine ko banda seri ya mate ya oyo, kanda ya Nzambe, li futi ya basali ya mabe, il faut ko kebisa bato babanga, kanda na Nzambe za koya. Mokile kosuka, Yesu Kristo alobaki, tango bokoyoka sango ya bitumba, bipai na bipai, mabota kokabwana, bolingo ekosila kati na mitema ya bato, bato bakoma na lokoso ya mbongo, bana bakotosa isu baboti te, makambo ebele ya mabeko ya, ayebisaki bato alobi, tout cela ezakaka le commencement des douleurs et ce n'est pas encore la fin. Oyo tozobi kezana ebandeli, lokola telingi koyoka Nzambe te, akoyi kotinda nzala, akoyi kotinda ba fléau ya modèle na modèle, nyonso tout pour conscientiser biso to luka moya kozongela ye. Mais biso tango bitumbu ezoya, olie tozwa concert tozonge pa ya Nzambe, biso toza ko accumuler nde mabe likolo ya mabe. Na yaki na poko lelo nazokoma na suka pona koyebisa yo, Nzambe ya Bible asilikaka pona mabe.
Mais ceux qui ont quitté anaye, on reconnaît ma benayo, peut se repentir, ata décida que bomayo, akobomayo li sous-sauté. Autant n'était na mokila Ninive. Quand l'Éternel avait décidé de détruire cette ville, il avait envoyé Jonas. Et quand Jonas a prêché, la Bible dit, le roi a pris la chose à main. Pe apesi loi na mboka na ye alobi ko banda bato bataba bibwele pe biloko nyonso moto ali ate biso nyonso to lata basaki to kila bilei to bondela nzambe. Bible lobi nzambe amona ki bato ya Ninive baza ko revenir na ba mauvaise voie na bango, cela veut dire il s'est détourné de leur mauvaise voie. Et quand l'Éternel a vu cela, la décision qu'il avait prise de détruire la ville, il ne l'a pas fait. Yo moto yo kinga na poko lelo. Yo moto landinga na tongo ya lelo place ozola nanga. Ata liboso no likambo ezalaki préparé pour na mabe yo zo sala ekomela yo. Mais na poko lelo message na pesi yo. Soki ozwi décision ya kotika mwasi ya bato wana, ya mobali ya bato wana, oboyi ndako nganga na kokota, oboyi kolanda lojo wana, pe obongoli motema, likama elingaki yela yo lobi, likama elingaki yela après une semaine, likama elingaki koyela après un mois, ezolongwa liboso na yo na kombo na Yesu Kristo. Nalobi na bandi série ya basenyema oyo lelo, les sorts des impies, li futi ya bato mabe. Nalobi église etote ya bato li feleza. Nalobi église etote ya bato mokolo ya suka ekozala. Nalobi église etote ya bato enlèvement ekozala. Nalobi église etote ya bato bato oyo nyonso bakoboya kotosa nzambe bakokota na lifelo. Bien-aimé, bouti kolanda yo mene Stéphane Djoko Sandalaka Motondeli, le coq révélateur. Toyaka na télévision poto lukato sepelisa batote, mais nous avons une mission. Et notre mission c'est de prêcher la bonne parole pour amener le peuple de Dieu à la repentance. Ceux qui te se repentir, tu abandonné ma mauvaise voie na biso, peut te zongi ko la volonté en Nzambe. Nzambe ko bakise la biso mikolo na vie. Ceux qui te se repentir, to bongo limité matotiki ko sala mabe, bamvula nyonso to lekisaki na galère. Dieu peut te faire restituer les années que tu as passées dans la galère. Azan Nzambe hein. Akota rabino moto ya bongo limotema. Bon, papa nyonso amonaki avant 20 ans, la ligne n'a restauré, n'a restitué, ameka ko se réjouit na mokili va kota na se ya mabele, ayoka na elengi ya mokili. Dieu est capable de le faire, mais à condition que tu te répands. À condition que tu te détournes de ta mauvaise voie. À condition que tu cesses de pécher. Parce que la Bible dit qu'il est lent à la colère et riche en beauté. Balinga mi to le kakana télévision za la kangonga. Mi kolonyo soit samedi soko fongoli le phare. Ko banda 17h tiko koma 18h. Okomona le coq révélateur. Lobi dimanche na ngolu ya Nzambe ko banda 7h tiko koma 8h. Okolanda pe émission na biso le royaume de Dieu d'abord. Bato nyonso ba sepela kana ba enseignement oyo. Soko lingoti biso maboko évangile ezalaka gratuit. Mais l'évangélisation a besoin de soutien matériel. Évangile totie la kango droit d'entreté. Évangile les a offert. Mais évangélisation c'est ngambong. Net na zote ya awa. Na le phare pona le kafuna futambong. Skombong wana ezate mapata moto efungwa makapo ikitela ngambongo. Eza bato ba yoka kamate ya place na te yaka nde ba sepela ka babi papa to pesi moi le kutoyo ndenge biso to yokaka le kaka pe na media bato ebele pe ba koka koyoka pour te volonté ya Nzambe ezake bato nyonso babika pe ba koma na boyebi ya solo. Soko za besoin ya kobenga motei numéro na biso eza branché wana na télévision okobenga biso ozana besoin ya ko contribuer pour na kosunga mosala ya Nzambe. Vous avez besoin de bâtir cet espace, au canal les phares. Vous avez besoin de foutre na chaîne Mossus, ok, au solo le bimotei, na sepela kanaba prédication na yomingi, na foutre li op espace na chaîne Mossus, au banda ko le kakuna, pour mater awane kwa atteindre batebele, parce que volonté en Nzambe zali to vider ba hôtel, to vider ba bar, to vider ba boîte de nuit, to tondi sa siko au paradis. To longola bato na nzela ya mabe, to zongi sabango na nzela. Ya bokonji ya likolo. Motei numéro ne yangwana. Vous avez besoin de prière.
aux une invitation il y a invité monter pour la likambo songo le tali bon moyena yo tozalaka disponible pour na kokende pe koyamba maisika nyonso parce que eza etinda kolo Yesu apesi biso olingi komona motei en particulier na zalaka na biro na ngai na avenue du commerce numéro 64 na galerie du marché croisement commerce plateau galerie du marché zawana na premier niveau na local 23D ce que lobi nazo luka apôtre Stéphane Djoko Sandalaka ba kolakisa yo biro na ngai na yambaka mardi pe jeudi ko banda 10h à 12h et de 14h à 16h soko lingolanda mateya na zalaka na esika na teyaka chaque lundi chaque mardi chaque jeudi chaque vendredi okoyi kokuta ngai na avenue Lac Mwero numéro 14 croisement Kasai na commune ya Barumbu sur Kasai kaka salle moko ezawana na Lac Mwero kombo nango salle Siki enseignement epesa makawana chaque lundi chaque mardi chaque jeudi pe vendredi et chaque dimanche net lobby kobanda 9h tiko koma 12h30 tozalaka na culte na biso dominical. Merci bayebalandi biso bipai bozwami nzambe apambola bino na tondi nzambo ya pesa kinga loto monaza la mostei na poko lelo na pesini matonde pai na bandeko nyonso bapesa nga mwa likute na bango pote mission za la permanente na pamboli bana comité de soutien pour l'évangile bana ya ministère international d'évangélisation publique ba tozalaka na bango na pavier bolingo nzambe akanisa kopambola bino papa na biso Charles papa na biso Stéphane mama na biso Chantal mama José mama Fatou mama na biso Landu nzambe akanisa kopambola bino pe bandeko nyonso bele papa Léon bino nyonso botiaka maboko nzambe apambola bino apamboli bayembi papa Rodrigue papa na biso Presidajo mama na biso Julia na pamboli bayembi nyonso ya Galilée pona nini te na pambola basali otozalaka la bango na tongo chaque matin nzambe apambola pasteur na biso Tanzi Emmanuel apambola berger bourgeois apambola papa na biso Gelei apambola pe pasteur Philippe Ekofo nzambe azanga te ko kanisa bino pe bana nyonso assemblée de l'unité spirituelle chrétienne na yibke matanga ya papa na biso papa ya papa na biso Abel ba yebisa biso mardinde veye mortuaire kozala tokozanga te kozala wana nzambe apambola libota mobimba azongisa nzoto kolongono na yo mene Stéphane Kokonanga nzambe alongola mitungisi na santé apambola pe anniversaire ya malamu epai ya mwana na ngai ya mwasi ya suka na nkombo ya Mondokumu Urda nzambe apambola la bienheureuse anniversaire ya malamu nzambe abakiselo mvula moko na vie abakiselo pe mayele na maturité na koleka pe apambolela nga bakoko nyonso kobanda na bakoko nyonso na Félix kokende Nemerode Abiani pe kokende epai ya yo mene na suka na bango nzambe apambola pe Yohane nzambe azala na bino to bandaki na nzambe tokomi kosuka na ye nzambe apambola dete mangala pambola le phare mobimbanga na sambeli totondi kombo na opona bolamu na yo olingaki mokola lelo esala malokola epesameli biso pambola liteya oyo bayoki liloba bango esala mosala kati na bango lona somo ya bonzambe kati na biso toyeba kokima mabe mpe tososolaki bokonja likolo nde eza priorité eloko nyonso ekanga biso na masumu longola yango toyeba kobanga masumu parce que otumbaki mokili ya Noe ya Sodome mpona masumu obomaki mokili ya Noe kaka likolo ya masumu biso mpe na ntango na biso elobi mokili na biso ekozikala moto me eloko moko nayebi atobomaki mokili ya Noe na deliche me obatelaki Noe po azalaki mosantu obikisaki lota pote azalaki juste pe na tango na biso ata okotumba bayenge beni bakozala épargné na kombo na Yesu Kristo nga na pamboli liloba oyo pe na pamboli mboka na biso na lobi amen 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 tika kolo nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo soyez bénis. Tulu ekoti na mboka ozali lelo eleve ezali nzambe moto akopesaka elevation okomi lelo na mbanga yeba
ezaka nzambe moto akopesaka bamoyen. Omati lelo avion ezali nzambe moto akopesaka